Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, touti kosilisa annee 2025. Tozokota na mobu ya sika ya 2026. Ezala biso ya bolingo mibeko mpe misala. Nzambe akotika biso te, tomipesa na misala kosalela ata Nzambe na solo, nde ntango wana tokozwa lifuti ya malamu. Nabakisi boye, bato oyo toza na bango na lingomba mpo na misala tosalaka, apaki bosisa mbongo na bino, koreki bosisa mbongo na bino, ijiki bosisa mbongo na bino, tosuwete bino mbula malamu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.